Matondo bandeko balandi ya emission bayindo bola mukamboto mabota mabino mbote na bandeko yonso bomeseni kolanda biso awa na République démocratique ya Congo mbote pe na bino bandeko yonso boyebi bongo kolanda biso na libanda ya mboka na nzela bongo ya internet pona mbala yokoli susu tomeseni koloba emission bayindo bola muka ekoya ka mabota mabino benanti na seyoko kuluka kutungisa conscience ya moto Moindo na nzoto ya moindo po utamuwa ntango. Moindo aze kutambula na kuzanga conscience. Yango moindo alei na fulu. Yango moindo alei bisuka ya dendo. Yango moindo akeite na kolata basuvatma ya tumbula. Moindo mobola ya yambo nzo kande ye moto. Afandi na mabele ye tonda nkita. Talantina nesongi anzila fumukusu kia mzana mpanda na ngola. Batile mine leko ye. Po ya kukoba bongo misala ya 1921 po nini te bangunza na tina ya bo sosoli po pesa lisusu boye bipe bwanya na biso baindo. Talantina tango iso toko bete ke bongo ekuke ya ngunza manoka matomina epa ikani baye bi lisusu kofungola boye bipe bwanya ya bana ya Afrika po nini te bana ya mokili mobimba. Toko liki ya baze lisusu. Bato ya kopresentete, ngunza manuka matomina, bako mabongo, moko ya bakolo ndaku, awa nakati ya baindo bola muka. Yambo ya kokota na siki ya masolo ya mokolo mwalelo, nakanisi kokabola mawa na ndeko na biso, mosese kuna na France na Paris, oya uti kobungisa ya ye, nengwa tomwasi na ye, mama aluti, tolobi kimia ya fumuki mbangu balongo pe bankoko, ezala na bino peli bota mobimba eze tumba mokilito yaki eze na bato ya bomoi molai pe bato ya bomoi mokuse eze pasi kasi torobito ze longo ata kona musika kasi balongo bakosunga manso toyebi ekoleka na kimia ngunza manoka mbote boni bino sante matondo mingi ndeko ele pe bongo matondo lisusu na balandi banso na banzi ndoto ezali kimia kat ni tumba etozali na yango ya lubika lokoso moindo to zongeli bino lisusu lelo kolandela lisenga ya bandeko ba kolanda kabiso masole uteki koleka bolakisaki bato lolenge ya losambo atako boligotaki te atako bwaka ki ba demon na bisika bika ukate kasi bula kisaki lo sambo. Me po nini tolingi le loto solo la mpo nini motwe senga zala na kontakt na milimo ya bankoko na ye mpo nini moto fwa sambela po nini moto fwa luka lisungi ya bankoko bankoko ba yaki basali ya bango mosala liwe ye ibake biso pe tozo sala ya biso eleko soko ngonga ekoki toke me po nini ezeko necessité eloko moko foto luka relation na bayo bazeko mona na lisusu te tokenda tokunda mpo nini ekomi lokwa obligation tokola tokoyamba ne songa nzina fumukusu ke mzana panda na ngola bato ngaboyoka tango yonso tokoyamba kabino bato ngaboyoka me po nini malobombo kabi matondo mingi ndeko ndombele pe bongo matondo lisusu na mituna e botuni biso pona bandeko balandi ezali bongo esengeli bayindo to bongo bayindo banse sika bazali baye bakotonga bondeko na bakoko baye bakotonga bondeko na baboti na bango pamba te kati na singa ya botongi bondeko nde yango esungaka moto akokisa mission
tobongo mai o yayeli awa na kati ya mukila musuni soki bundeko wana ezalaka te to ekatana mwa epe okokisa misio oyo tata mokeli atindaki na kati ya mukila musuni ezali te biso tokendaka mingi mpenza na natire po ete tata mokeli aza natire oloni manga eboti ntango oyo kobuka mbuma ya manga mpona kolia okolia mokokoli olonaki te okolia nde mosuni ya manga me ntango okendaki kolona olonaki nde mokokoli soki oloni manga nsima mikolo misato to bongo esali ntango mosusu sanza moko soki okeye esika olonaki otimoli mokokoli wana omona mokokoli ebandi kochange fort elongi mokokoli ekomi misisa ntango ekomi misisa ake kokanga mabele atindiki makasa na ye likolo nde bo makasa wana ebandi kokola te okende kobota lisusu mbuma oyo olonaki me tikala ta mokete komona mbuma wana to bongo nzete wana ekoli akata relation na ye na misisa oyo etindaki na mabele nzoka nde soki akati relation na misisa wana ye mpe bomoi na ye ekomi na kokoso akokauka to bongo akokufa yango komona meme nzete meme nyama meme biso bato toza na devoir makasi ya kozwa na koyokana ya malonga na kotongaka ntango nyonso boyokani na misisa na yo to na bakoko na yo pamba te soki boyokani wana eza lisusu te bomoi mpe ya moto na mosuni mwa ezala eza te ndakisa kaka eza nango simple mpona biso bayindo pamba te emission oyo toyaka babenga yango bayindo bolamuka toyaka te mpona kolalisa ndenge bapaster basalaka me biso toyaka mpona kolamuka ok emission oyo mpona kolanda yango malamu ifaut kolongola na ye badivergence ya bareligion ofanda kimia olanda siko parce que soki olongoli badivergence ya bareligion ndoko komprendre eloko nini bangunza baza koexplike mais soki oye na sentiment chrétien okoka te kokomprendre oyo to capital nde bongo eza mpe boyebi to bongo emission oyo ya bato motu elala te eza emission ya bato motu elenda il faut zala motu elenda mpona ososola c'est vrai ke bamosusu baokalifie ndenge bakalifiaka mais eza mosala oyo toyeli il faut toloba relation ya moto na bakoko eza ndenge moko na nzete na misisa na yango relation wana eza ndenge moko ya mbuma na nzete na yango moni mbuma sozwi mbumanzeteni mbuma ya manga so ntango eboti ezalaka na motolo oyo ekangama na nzete soki akoli akomi na ngonga ne sikoyo ifo balia nde akataka motolo wana akati singa wana nde ya koyoke kolia ye mpe kuna ake kobota ake soki kosala so nzete na ye do soki olie mbuma oloni ake mpe kosala nzete na ye aboti mpe oyo ayemisisa do elimboli nini na ntango ebandeli biso nyonso bayindo tozalaka na koko moko oyo aboti bayindo banso me ntango bayindo babotami efe kaka ya kobota bana oyo bango babotaki mwana na mwana mwana na mwana mwana na mwana ake kokela lisusu libota na ye nde yango ekosala ete lokola generatio ya generatio eleki ebele nde mabota ya bayindo mpe komi ebele epanzani mpe na mokili mobimba me biso nyonso toza lie na mokokoli to na koko ayambo wana oyo abotaki bakoko nyonso nde yango tomonaki ete bilongi ya bayindo ezalaka ndenge moko loposa ya moyindo eza ndenge moko oyo ezolakisa inyo wana na bakoko wana nde na yango ndenge oyo biso totambolaki nde ezali ntina oyo lelo toye mpena mpona kotalisa bayindo toza esika nini toutaki wapi tokomi esika nini mpe bongo tozokende place nini biso bayindo yambo ete mondela ya tozalaka malamu tolataka malamu toliaka malamu tokanisaka malamu tosalelaki ye biyebiso tozalaki na yango posa ndakisa kolata bakoko balataka kolia bakoko baliaki epai na biso misala ezalaki ebele yango moni chomer na ntango ya bakoko na biso azalaka te parce que mo wana chomer lelo soki tobi totia yango na langage na biso eza te
koko baye baki chomere te meba koko baye baki goi goi ngolo baki mutalinga misala te ngolo baki misala ezalaka na yango na tango wana misala bina baye musu pe baye koboya nini misala nde bongo esengeli bato baye bete moto azali molimo oye ute pe ya tatamokili elati nzota musuni pone kokisa siko posa na kata mokili ya musuni me nolenge oyo bato bayaka na époque na génération à génération bato bayaka kokokisa bakokisa raposa kolandela génération bango bayini biso bayindo tozalaka na eleko oyo boyokani ezalaka na nzambe ya bakoko na biso boyokani wana ezalaki na bosomi yango ezalaka ete ba royaume bokonzi na biso na époque wana ezalaka makasi tozwi nde ndakisa tozwi bokonzi ya nkusu ezalaka makasi tozwingi piti Egypte ezalaka makasi mais tant que tu es la période moko nde bongo to bungi na kata ko bunga nde si to koti si ko boumbu et pas le poso pembe nde na période ya boumbu bo continuer biso ko zanga bokasi maso to sala mo eta to tambola malamu ezati ba epe ba koya na période wana to milimo e koya na période wana e ko zala makasi te Bae bako telema po ite upuna kwa lakisa ite bazali bae milimo ya bosomi. Ba uzala tango nyoso ya kukangama. Ba uzala tango nyoso ya kukita. Bae ya mutindo wana. Tango tuwe ya kukoma na periode o tozo mga kuzongi salisusu. Boko sinabiso oe zalaka ya mumundela ya. Ndi wana tukumona. Bae bako milimo yiku ya. Yiku ya puna kusenga siku ya bosomi ya musuni. Milimo ya revendikasyo yiku ya. Milimo ya revolution. Ya revolutione yiku ya. Nde tina na yango. Yango bozo mbona ili. Ta poto eliko eto si liko koma. Nde na yango, pona nini, nengi tozo loba, boyoka nisengi kosala na baye bazongi. Yango bo moni tablo, so bote bo moto moni tablo, eza pona to meka ko limbo la bande ko balandi. Bo komprendre siko yo, moto ayaka na mokila musuni, asalaka nini na kata mokila musuni, relasyon nini yazalaka na yango, na baye ya tiki na mokila molimo, Muto akozonga na mokila molimo. Sima kozonga nina mokila molimo wosala nini. Nde eko mema biso siko tito koma na esika oyo muto ako komprendre ke. Pona nini na muto ifo asambela makoko na ye. Nde toko ya wana. Na yango toko tele manani mwa muke. Puna kulimbo la bande. Na basi toko tali. Oye za mokila molimo. Molimo. Oye za musu. Tozwi ndeko ndombele auti aza na mokila molimo ndenge ndeko ndombele aza na mokila molimo il faut aya kobotama abotama na mokila musuni tanga botami na mokila musuni musala oyo ndeko ndombele ye kosala na kata mokila musuni muta tindie ezali tata mokila kolandela kokoso oyo ezali na kata mokila musuni kokoso mwe ezali nini na mokila musuni bato bazola baonya ta basende disingeli muto ya kosala li papa oyo kubatela si olokola muto mwe sende za lati muto ngona ni ndeko ndombele ndombele ndi bali a tango ba botami bakoli kokola na bango bakoti na musala o batindela ki bango basali soki ba osala 10 ans soki ba osala 20 ans soki ba osala 30 ans soki ba osala 50 ans kolandela kaka likabo oyo ya yeli na kati na mokila musuni nde kosala ete tango akosilisa musala na ye azongi na mokila molimo tango azongi na mokila molimo awa na kata mokila musuni aformaki bato donc atikaki bato oyo bazolanda oyo balandaki musala oyo yasalaki ye azongi na mokila molimo efandi ye kuna na mokila molimo akofanda bongo te parce que il faut aya kosala continuité ya œuvre parce que tango azongi na mokila molimo œuvre na ye ezalaki limité mpona nini po ete mokila musuni oyo ezali mokili ya limite de mokili ya tango mokili ya tango parfois bandeko mpe balandi bovivaka mpe eloko oyo okoki kozala na kibolenge na yo otravayaka makasi mais tanke ozotravaye makasi musuni ebandi kokola tango musuni ebandi kokola ezali komema yo siko na kibopaka kibopaka ekopesa esu nzoto bokasi te mpona molimo asala nini asala yango esalaka ete un jour moto atika musuni mpona azonga na mokila molimo ekozonga ye na mokila molimo lokola musala oyo ayelaki akokisaki yango te nzoka na musuni ekokisama mpo ete asalaki sapato mpo ete asalaki lipapa
lokola salaki ni papa sima na yango kaka kosala le papa kotambola ya mutu eboti susu makanisi mususu de mutu tango azotambola akonyate sika moko na se sende kotite me mupanzi ezokisi ye nde tango ezokisi mupanzi ye nzoka nzoto deja ekomaki ya kimukulu tango baniko kanisa ndenge aosala eloko ni ekobomba pena lokola onyonso nde salika kufi azoni na mokila moli tango azoni na mokila moli mokuna dokola musala na ye il faut asala continuité nango akoya lisuku botama kuna zongi bake ko indiquer ko lande des règles oyé asala ki awa parce que na kata mokila musuni esengeli ko yebelo ko moko mabe na malamu nyoso mibale ezai pa ya mutu mutu nyoso za na mabe aza na malamu mutu nyoso abotama kana mabe abotama ape na malamu quelque soit mutu ayeko sala musala awa na kata mokili akosala musala na mabe pe bongo na malamu mais tanga ozonga na mokila molimo nde ba okine ko kondane mabe oyo ye ankesa ki na kata musala na ye nde sika na mokila molimo to benga ke za centre ya rééducation bake bake ko rééduquer lisusu molimo oyo to ko conseiller molimo oyo ya ki ko kokisa awa si me ya ko conseiller akozonga lisusu awa zalaki ndeko ndombele tanga zongi esika bokina ko tanzoto ya ndeko ndombele boyebike a ndeko ndombele akufaka to kundaka ye awa mais tant qu'il y a le bota manakata mukila musuni, akobota mansu na koma ndombele te, tant qu'on soit bota na koma manoka, abota misugo na koma manoka. Et yé nakata koma manoka, musala ya yambo akobana kolinga musala oyonde kondombele awa salaki, donc ya ingolo baki, akemi koyekola ordonnerie. Mais kuna tant qu'on akoyekola abali kosala ba innovation nakati ya musala oyia salani, ayekola ki, nzoka na musuni. Boko mona lesusu ndeko ndombele te, me bo mona musuni mususu awa. Boko yeba lesusu ndeko ndombele te, me boko yeba, bo mona musuni mususu ezo sala musala. Me, yuko zanga te pa ya batu, koloba ke, muto ezo sala musala kitoko ondire ndeko ndombele. Wane zanga kate, yuko zanga te koloba ma awa. Siko tamu ya sala musala, yesuko ayeko lomola li papa atengo sulie. Omoni, asali so sulie do akolisi, ah, oh ya salaki ah. Si ko letanyo so oh ya bana ko salaka ba va y vient ko kolisa musala wana. Letanyo so bana ko salaka ba va y vient et ko dépendre na vibration na yeso ki awa tamba yaki asalaki musala eke akokisaki mission oyo batinda ki ye tamba ozo na mokila molimo degré spirituel na ye e ko mata. Ngolo ba ke alongi degré na ye pe ayi saini imati. Bah, il va retirer la pono connexion et dégager matin. Le collage sera qui a sera qui ah ouais c'est pas ça qui bat tout. Tant que batu baobana kusuwa kokoma na suka ya musala o ya tikela ki bango baobana ko regrette to bongo ko loba boye ah tant que ndeke ndombela zalaki bele kokoso to suila monini ya tant que balobi bongo directement molimo oyo directement molimo oyo za awa ndeke ndombela e ko ya na aide na muto asalini asalaki na muto abele liye nde ya mwana losambo nde ya mwana losambo parce que losambo ezaka te il faut beta kama kofi mais sika kaka yo zali ah musala o soki ntela zalaka ndelinga musala o na fali alongi directement esprit na ye sika zalaki le ko letika ki ba continentateur ya evre na ye ikuya kosunga mais ye pe kuni esprit na il faut aller bisusu kuna ko akolisa esoni musala tama ko yamba na mibale na banzi même muto azalaki pene na ye o to bengi ndakisa neti ba disciple na ye tango ya ye ko botama et que ça la peut faciliter tant qu'on kokisa net 30 40 abani ko yeko ayepe ko yeko les choses musala mo ipanani et pa ya disciple nae mais disciple nae en sala ni akoye bateke o yuda yé mais tant ou ya bana ko sala musala disciple o yé pas ça ko kola ko comprendre que o yo sala musala dire ndeko ndombele parce que bilembo na musunyane o sala ni et ko monana ndebo mo soka yesu awa kokisi tant bazongi soki awa tant bazonga ki topito songa soki awa tamba yaki degré pourcentage spirituel na ye molimo na ezala ki ndakisa na 40% tamba zongi degré mati na 60% tamba ye kokita na 60% ezala ki na mwana de ngoba ke awa sala musala excellent par rapport ndinga sala ki liboso tamba kozonga awa azongi emsu na 70% tamba kokita kiti na 70% na zala ki na mwana tamba kozonga azongi emsu na 80% donc tant que azo sala ba réincarnation na kata mokili degré spirituel pe sala ni ezo mata ndena yango bo wewe remarquer mutu ka liboso mindele ba sala ke longezala ki mabe miami balelo ke komi mwa kitoko ya misa to longe komi mwa kitoko donc
tant que réincarnation est allée au salama, degré, il y a mon tour à salaki, au col à l'ombre qui degré n'a pas eu salami. Ils ont maté. Dans mon kilita, ma yépe, à osa, à osa, yépe, ma forme, et à, il y a biloko, et à moué salaki, va y vient. Tu vois, le sang, vous allez gaka, regré, batou, oh, y'a batika laka. Donc, tant que vous allez qui n'a moutou, tous ont attaqué, c'est Fumu Kimbang. Fumu Kimbang, on n'a pas à saler qui moussala. Et si quand Fumu Kimbang, on souligne, comment il a dit coquissi. A tika kin tota mukila mutota musunya zonga kina mukila molimo akina iko kwa fox kuna mukila molimo bae o ya ki atika ki top bakuta ina kokoso wa ah fumu kimbangu na kokoso oyo asala kabu ya ngwa salani directement ipesi sigo fumu kimbangu bokasi ya kuya kusunga muto ya salani atika ki pona sala continuité ya f ne ya mwana izali losa siko réincarnation oyo toko ya ya mutota ya musuni oyo soki pe moto wana azali kokokisa te Moussala ou ba pesa ki yé. Ndenge ou yozo sala va y vient positivité zali. Va y vient pe négatif zali. Ngolo bake, ndenge ou yozo ozo mata, ndenge pozo kita. Na ou pesa ndak sa clair pour ba tu ba comprendre. Soki ozo tanga, na kati ya kati ya itelo. Soki mwana wana zo zwane itelo, na baza mata ka klasi. Soka zwi, amati premier. Qui na maternelle a commis première. Soka zui na première a ke deuxième. Soka zui na deuxième a ke troisième. Soka zui na troisième a ke quatrième. Soki pe na quatrième kuna a zuite, il va doubler. Soki pe ba fani sou na ane wana doubler ki a zuite a triper. Soki ba fani ba moni ki ma yele ya mwana oye komi inférieur ou salani. Ba zongi si esuna. Na classe nini inférieur. Donc mouto yo, soki pe ta ma zo yela e ki a zo kokisate, le moyen a ke nipe de bosu zate a zo zonga. Azunga. Kozunga na forme nini. Okoyi kozala muto ozayo kosala soulier. Oke na mukila molimo. Joko baby saki musala na yo. Tango yaki osali sa iba avantir. Nakata musala na yo. Osali iba avantir. Donc avantir etan dengeni. Ozo sala musala. Koko sabatu. Kosala ba avantir nakata musala. Mwayo progresse zate. Oke mi na intere ya makoki. Ya mbongo. Nde yango esa la kati soni muta zongi na mokila molimo ba moniki oyo azalaki très physique mais azalaki très spiritualité ba très physique eza nini mutu nyonso oyo ayaka kosala mosala ya tata mokeli meme na kingunza meme na technique meme na politique meme na nyonso ya liboso azala nanu révolutionnaire bazala na souci ya mbongo te eloko liboso ya mwana parce que so botali fumu kimbangu bazala na souci ya mbongo te mais souci ezalaki bayindo babika soto keyi meme epai ya Thomas Sankara Azaki na souci na ni le Burkina Faso ça la ni et bika yango moni Thomas Sankara a boyaki meme ba ministre na ye ba tambola na ba mituka ya chic ye sentiment physiquement et ça kité azaki na sentiment mi spirituel de ngou ba ki il faut qu'on cesse abattre ça la ni et la muka ba yona ba yaka ba tala ka sentiment mais ceux qui mouta ba ni kota la sentiment physique ndi yango isuka ka isuke la ke mabi donc a ba na kozonga ka sima oleka kendaka liboso ndaki ça Ozalaki na ndako ya muneli. Ozalaki boss, ozalaka patron. Mais tellement ningo memelaki ki patron na yo, obanai ko nyokola bana misala na yo. Tango ozongi na mokila molimo, ningo bake bana misala wana oyo bana nyokola, yo koti nyongo epai na bango. Lobi kuno ko ya ko sala incarnation na kati kaka ya libota oyo salini, oyo tika ki dok na bakokolo yo to bakoko na yo. Tango sala incarnation, oyo ko kuta na oyo kuta na siko mutu oyo esengeli apeso pour des coups de pouce pour nos banda bon moi asaka kana asaka moi na musala yo sala ni oyo nyokolaki si on a tourna ye pa bali ko nyokola nani ko nyokola yo oleke okene di boso ko musala ni bali ko zoka oleke moi na azwa amata ba classe mais moi na bali ko sala ni bali ko doublé de ngolo baké vibration ya muntu tant muntu azo na mukila musuni azo kokisa musala o yazo o batindela ki ye akotala physiquement te Aota la mini spirituellement. Ne a parti à molimo ne osa la muta sala kaba face. Ma amataka. A pousa na kaliboso. Mais ceux qui muta komi très physique. Et outi na muta sala ni. A okoma liboso. Orgeye. Yokola okoma orgeye. Ne yamou da otinda ya sala ni. Azonga asima mwa yo ke la rasu batu. Ezate. Ne yamou mouta yeko sala ke. Na tamo e bako kona biso. Bako kona biso ba leka na bileko misak. Nge lolo bani. Tuzana bileko ya yambo izale. Bosoni. Après tout ça la boum. Donc les autres salama na kati ya boyoko, donc na kati ya mutu ye moko. Et fiona ko na kati mukili yo salama, et yo salama pe na kati ya batu, et bele de ngoba ke génération ya batu. Biso ba yindo, tant tout ça ki na période na biso ya bosomi.
tout ça qui n'a pas conduit na biso y a bokasi ba conduit moka bokasi ba talaka tout ça là qui n'a pas technicien na biso tout ça là qui n'a pas ministre na biso tout ça là qui n'a pas ba tambongo na biso tout ça qui n'a pas toi bien makasi pe o esala ki bangisa mukili mobimba tant to komi na période na biso ya boumbu tant to komi na période na biso ya boumbu ndé ko sala ke bosomi to bolamu ekosede sika pasi ekokota na tango a pasi mon konzi o azalaki awa na bosomi tango akoya awa ayokuta sima na nini na boumbu ayokuta bato bazo dirije azonyokama boku ba monde do mukili na biso ezaki bokasi tokomi konyokama nyonso ekoleka awa ekozalaka mabe me ba teknisien na biso bakozalaka mabe ba docteur na biso awa bakozalakaka mabe tango tokolongwa awa mpona tozo toya sur na mokili na biso ya bosomi eloko ekosalema eza nini baye oyo bazalaki na bosomi awa nde sikoyo bakoya kobotama awa mpona koluka bosomi mpe wapi eya na mokili oyo po ete tosisi eza etape na biso ya boombu nde baye oyo bakoyela awa so kobotama awa nde bokoya koremarke nini na kati ya mokili ya mosuni boremarke eloko moko awa ndakisa tozalaki na wampeve oyo azalaki na bosomi oyo akambaka na bokasi wampeve oyo tokomi na periode oyo tokotaka na bowumbu moto akotisa biso na bowumbu ezalaki nani ezalaka zinga nkuru ye moto akotisa biso na bowumbu so ntango tokolinga tobima na bowumbu esengeli molimo oyo mpe esala nini eya esika oyo tokobima na nini na bowumbu awa eyambaki bowumbu me awa akobenga na nini bowumbu ndenge kaka na yebisi bino kaka awa so tozongi awa bokomprendre awa eza zinga nkuru ntango ya ye bowumbu esali nini ekoti ntango azongi azosala bavaivie ne ayesu aofuta bowumbu nde akoza asala ye nini akotisaki abandi kofuta yango awa abandi bowumbu azongi babi bon safoko yo nyokoli bayi tosala nini zonga azongi lisusu ayo kontinue kaka nini konyokama awa ntango azozonga awa ntango azovibre awa aovibre soki koti ezalaki ndaki mokonzi moko boye akambaki bino na bowumbu awa mpe mokonzi moko aokobaka na bowumbu na ye après 4 générations après 4 générations bowumbu ya bato esalaka nini esilaka le même ye ndenge ayaki awa ntango akozonga awa bayebi se bon sikoyo ozokende sikoyo mpona osala nini osala réparation ya acte osala ye nini opozaki 4 générations ezalaki mpona ofuta niongo mabe oyo osala ye nini osalaki sikoyo ifo osala réparation nde ntango akoya abandi soki otelemela esoyo banani mindele eza simple mpona kocomprendre eza simple mpona kocomprendre nde bomona lokola ya abebisaki na molimo na musuni kutu to na politike na molimo mpe oyo azalaka awa ntango libebe ekotaka ntakunevunda oyo azalaka awa ntango libebe ekotaka ntakunevunda oyo mindele bakanga bakenda naye na vatican esprit wana mpe ekosala nini ekoya mpona yebana kosunga sikoyo nani politike oyo ebebisaki eloko oyo nazotalisa bino totalisa yango na basentima te na basentima te ke mpona kaka kozwaki oyo bana kotangisa te eza po ete bayindo bazokomprendre te ke tozolongwa na esika bowumbu tozokoma awa quelquesin bazokontinue kosala nini kolinga bayindo bazalaka na bowumbu ndakisa ndeti mindele ndombe bandeko na biso kaka bapoliticien mosusu oyo baokende kokopere kopenda bamindele nesaseli ke mindele bakotisa kaka bowumbu na tanke tokomi na eleko esenge bowumbu esala nini esila bato oyo ifo bazala mpona nini parce ke awa baepe oyo bandimaka bonzambe wana ekota basala ye nini bazalaka awa mpe ntango tozobima baepe baroboya bonzambe wana ebima oyo baza bayindo bakosala nini bakozala me lokola eza periode tozokende eza lokola elanga na mbula elanga na mbula sikoyo tokomi na periode oyo ifo mbula acede elanga asala nini akota na ntango wana ezalaka so bolamwi na ntongo omoni climat o ndete elanga me soki okomi na poka boyi bikekekeke bolenge ebeta sokomi lobi kuna omoni climat o ndeti elanga ti mbula mwa matanga ebeti ti bomona acede elanga mpe asali nini akoti ntango mpe tokoma na periode ya elanga mpona totika elanga tokende na mbula transition wana ezalaka mwa mpasi mpona mbula mpe asala nini abeta ndeti biso mpe bayindo toza siko na transition oyo yango boko remarke bakonzi na biso bakomi kotelemela sikoyo banani mindele po ete toza kolongwa awa tokende sikoyo na ngonga oyo tokomi awa ifo tosala nini ifo tosala recour na mokili ya molimo na biso oyo ezalaka na bosomi nzoka nde mpona tosala recour ya mokili ya molimo na biso na bosomi na katikati awa mokili ya molimo biso aza otinda bilembo ya kolakisa ke aexistaka azali bilembo eza nani tokotaki bowumbu na 1491 ntango tokomi na
na 1567 1665 ya vitakanga saini atelimi elembo elembo ko na kisake mukila molimo na biso bosomi saini ezali pona tika sini a to komi na 1704 ya ki pa vita saini atelimi donc to koma na 1721 o ezali 4e generation fumukimbanga osalani akuya siko pona a libérer siko yo mukila molimo so ye fumukimbanga akozoni sabiso na bakoko bazali libre mais avant tout son manaba koko to kuleti la na ifika o balungu wala bafani balika ki donc ozo tambula ozo kenenda xandeti ntila moko ya musika okena ntila wana ti obungi tango bungi ba bino fosonga okosonga kana ntila yo sala ini okendela ki donc ndenge biso to kota ki na bungu tango tozo zonga to kuleki le pa ya ki pa vita to lika pa fumu ki mamu tozo ki pa ya ki pa vita to ye pa ya vita nkanga nde fika to ya okuta siko wan pv o sala ki na ni Bosomi nde ya ko yeso ko incarné wa na mukili oyo ya bosomi moni nde na yango singi boye beti ba emilimo nyoso oyo ezalaka na mukili oyo tozalaki na bohumbu ekumisaki bonzambe ya bohumbu eliaki bohumbu emelaki bohumbu ndengolo bani maya mundele kotaki na période oyo ya bohumbu milimo wana nyoso na mukila molimo oyo eza ya kokanga parce que ça les lakini il s'est yaki qui bon paya mais minimo biso to kobele les amis minimo o ezalaki ya mumunde la salani aya pote molimo wana sana busumi ya unte koya siko yokola na kati awa mutu na mutu na kata famille na ye ayebite bakoko na ye ya o baleke la ti bakoma awa ye bia ayebi bangote parce que soto lobine wana o mona wana fa ah ngunza siko lobine wana siko biso to bele ya koko na biso lobiso to bele ye yepe azala ine chrétien akufa ki soto bele koko wana ye pas zalaki chrétien akufa ki ah yango moni siko yo o ya zo sele la biso pon wana ya okende ko la musa ba koko wana zana ni fumukimba siko il faut o ya na fumukimba même soko zana posa ko bele la koko na yo il faut bele la koko nani ya fumukimba ou ne fumukimba ou a okende ko tala soto ali koko o ya zalaki na génération o azalaki na bungu akuya obiki sekye mtaza na boloko mwa ye zate atali o ya deuxième génération atana bungu akuya atali o ya 4e atana bungu akuya te aye azongi awabe ah wa génération ya busomi azali ayoko benda ye ndi ayoko sala réparation pa nous mais siko to mona kanini olali ozolota koko na bino oyo ayoko sali kam mais okambo lobi ah mais ngoza yisa biso ba koko na biso azana bumu neni koko na biso oyo ayoko sala nini ayoko sala ayoko sala ayoko sunga ngai c'est vrai il faut ya kosunga parce que tant ngoza lobi ke bazana bumu ya lobi te ke bango nyoso pe bazana nini na bumu parce que ba oyo ba banda bumu oyo ensu ba kosa la 5 ans 6 ans 7 ans 10 ans 50 ans 100 ans bungu pe sala ni et si la ki a libéré ki bon propose na teke le 4 janvier 1959 et la ki première libération o sala maki na mukili ya ya molimo na ba détenu ba o ba kangama na mukila mukili na mukila molimo tant fumu kimbango azonga ki kuna ndia ki na ko libéré bango ya onta ba ki na mukili ba mona ke ba yo kuta bana na bango bazo kamba makaka na milimo ya bungu pe sala ni oyo kote la ibaho mindele yango basenga kende pa yango babundisa ki mindele basala nini bakima mindele tango bakima ki de milimo wana bosomi sali nini ezali bango ne baza ko akompanye sio bangunza na pere tozali mpona to kozwa bosomi na biso total nde yango wana tokende donc toza na devant makasi ya kozonga mpona kosengaka kobelelaka bakoko oyo mpona mokili oyo ya bosomi ezalaki awa esala nini ya kozonga sio na mabele ya afrike nde na bandi mwa moke ya ndimbola oyo tozalaki na yango mpona kondimbola na bandeko mpo ete tokóma suko esika kolakisa lolinga losambo ndenge tolakisaki parce tango tolakisi bemutu mama akompane sikoyo mpona okóma na ntango oyo na yo ya kosambela il faut koyeba na likambo nini nga naza na yango na kobelela nani mpe na kosala nini mpo ete eloko wana o nga nasengeli nakoka kozwa yango nde esika siko oyo tokómi mpo ete tokoka koexplike na bandi tokopesa nanu malobe pa ya ndeko ndombele na mwa ntango tozwi nsima so bazongisi maloba tokokoba na explikatio matondo mingi matondo bandeko balandi ezalaka be bongo oyo eza eleko ya boyebi eleko ya mayele mon peuple péri faute de connaissance lelo connaissance eyei mpo peuple wana abungi azonga na nzila kasi ngunza manoka bosimbi mwa makambo mwa mingi wana me ntango bolobeli bankoko ya
ya boumbu na ya bonsomi e ezongi si biso na motuna ya ndeko moko atuna ki biso alobi na christianisme ba sélectionnant c'est-à-dire koko yonso ta ko kia zala malamu o yo ko belela soko monta ko pesa be oyo ya zena yango mais christianisme a sélectionnant koko Abraham mosali na nzambe koko Moïse mosali na nzambe koko soko David koko soko Salomon ataba makangwe bele mais mosali na nzambe koko soko Yesu mosali na nzambe koko Eli mosa voilà pourquoi bakoki si facilement ko belela bankoko po nini te biso bino na religion africaine bo sélectionner ba koko yebino boyebi ba sala ki mosala ya nzambe na lolenge ya bosembo po lobina ngo bino moko ba koko mosusu bazena mokili ya bomu mais na ignorance soko motaze ko belela kaka koko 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 po nini te bo sélectionner po zena bato mosusu bazena koko so ayebi ke koko na bango ba uti ko kunda disila azendoki azaki misala mabe azalaki eko finga finga bato ezaleli na ye uta kibolenge te ake ko kufa na bonkoko na ye bato mokili mobimbe ye bike ezaleli mabe po ninya klase ye parmi bankoko yo ye ake iko kosengela bokasi matondo mingi ndeko ndombele na tolobaka ntango nyonso ete bonzambe oyo ya bapaye yaki awa nde yaki na mayele mabe oyo lelo oyo bato bakomi kokabola na ntango ya bakoko na biso bakoko balobi na biso ke mutu mabe zala na ye ndoki zala na ye mundele ntango amemeli biso bonzambe oyo ye awa atangisi biso Abraham atangisi bayindo Moïse atangisi bayindo Isaki mais mpo na nini te akokaki kotangisa bayindo to bongo kolakisa bayindo ntango bazalaki na bowumbu apart Moïse apart Abraham to Jacob siko bakoko bazalaki na kata bowumbu wana o bazalaki na kata bowumbu wana esilaki kaka bongo to babotama yika na kata Egypte te bazalaka ese balakisa biso bango balakisi te bazolakisa mutu oyo abimisaki bango na bowumbu donc Moïse après bazongi na Jacob o asalaki nini oyo akotisaki bango na bowumbu mais ba oyo balekelaki na ntango bazala na kata bowumbu balakisaki bango te moni mais oyo atelemaki na bowumbu mpona kosenga sikoyo bosomi na bango nde wana sikoyo akoma sikoyo acte central na bango mpona belela bato mosusu donc epai na biso ezali boye biso mpe ntango tokoti na kati ya bowumbu tozali na milimo oyo ekabwani na biteni mibale bamosusu babengi bango balongo bamosusu babengi bankulu balongo na bankulu ezali de milimo different longo akoki kozala nkulu mpona nini parce que aza na famille so bali bankulu elingi bake bakoko ya libota fumuki mbango yaki mpa vita mbuta matwa biologiquement bazalaka na kati ya bafamille donc elingi bake bango nyonso baza banani bankulu mais na mosala oyo bango bayaki kosalela lokola balongaka nde babengi bango banani balongo donc balongo eza base baye oyo bino bokobelela nzoka nde lokola basin bazali donc toza na basin oyo ya biso toza mpe na bankulu mais la plupart ya bankulu lokola tokotaki na kati ya mokili ya bowumbu bankulu wana ya bowumbu bakotaki boloko mpo na koleka kokoma ti esika oyo baye bazali na bosomi ifo kozongela kaka na bakoko wana nyonso oyo basalaki nini oyo balekaki nde tina na yango monaki na kati na bango balongo babimaki bayene bakosala pon sikoyo ya kokumba message oyo ozali kosenga ekende kokoma ti epai ya koko na yo oyo aza na kati ya boloko mpona kokisela yo yango mais devoir eza makasi na biso bato tozali fizi toza na mosuni koko na yo ye mutu asalaka makasi mpo ete christianisme ekota koko na yo nde mutu azalaka abe akolisaki boyebi ya nini ya christianisme yo lelo botami na bilakeli ya koko na yo oyo akobaki kosala mosala ya nani ya christianisme to misala ya mindele ntango sikoyo yo obotami oyosoko koyoka to koyamba sango ya nani ya fumuki mbangu oye na génération ya révolution parce que eza molimo na yo eye mpona kobikisa sikoyo misuni ya bayindo oyo ekangami epa mundele donc oye mpona kozala sauve na kati ya libota na yo nzoka libota na yo
koko na bino ya génération leki koko na bino ya génération ane lekaki koko na bino ya génération lekaki pona ya koko mati esika oyo zali ba onyo so basalela ke christianisme siko yo ye il faut siko sala musala pona longa nzoka nde pona longa batu oyo ba kolongisa weza banani eza ba koko na yo wana oyo ba kobaki ko pesa bokasi na christianisme siko il faut ba koko ba yo sala réparation awa tandis que ba on ba na boloko siko Sigo sacrifice oyo ba ndo kosala physiquement. Sacrifice ezali nini? Même sou ba tout ba yoki sacrifice ba hotel ba o raisonner ah soyi muta kufi. Muta kufi obomi mutu. Hein? Makile tangi sacrifice lelo oyo tuzana ba rose croix tuzani ndeni ngunza komisu ne kama sacrifice. Te sacrifice na lolo ba esika yo ndeko zali osala pe sacrifice. Tango kinda musala Musala yo sala ka lelo sali musala makasi lobo sali musala makasi lobo ko sali musala makasi après un mois ba futi yo eza sacrifice tant ba futi au vie li futi ya sacrifice na yo oyo sala ki zwango si ona kontre wana sikoyo na tangu oyo tozo fanisa bonzambe na biso bande ko siko oyo bazo comprendre bonzambe oyo ba ozala ba sungi ya yambo ya bonzambe yango pona nini pote basala ba réparation Il y a des coco, na bango na mabe o bango basala nini basala ki tant yo za ko contribuer na pona musala ngo ke de liboso oza ko créer yo moto oza ko ke de ko libérer ba coco na yo bakangama ki na nini na bombo ndoka nde balongo fumuki mbango ya kimpa vita mbuta matwa ya vita nkanga mbuta sakara ba ebanso ba bundaka o to bengi balongo nde bango bazali ba pont to bazali na bokasi nde bango bazo kende soko kende sa ni kula musa bakoko nyonso o bazana baboloko to ko libere bango po ete bakoko wana basala nini baya ko sala so revenge na makambo bango bakotisela bango na kata mokila musuni donc esika yo zali kolanda koko na yo bazana posa ko sala revenge wana kuna pa zali ko boya message yango azana droit il faut landa po ete koko na yo pe fa sala revenge parce que bakoko wana nyonso bakangama kana buumbu nde bakendaka na buumbu siko yo muto sana musuni na mokila musuni na sacrifice na yo na kote ya na yo bayindo bazali kuna na mikili ya bapoto na kote ya na yo bayindo bazali ana mukili ya na biso ya ko contribuer na ona musala oyo pona musale ki de liboso ya ko sala nde ya muntu ezali ko kende soko ki ne ko libérer sikoyo bakoko wana ya yo pote lobi kuna sikoyo basunga na kati etumba tozali na yango matondo mini ngunza manoka e kokamwisaka bato sadi lelo bato bazali na pasi Awa epai na biso na République démocratique ya Congo to na Felika eze ya kolobate même na mikili ya poto atako ekoloba makate le gens souffre bato bazé ko nyokwa nzoka nde mokanda biblia etangisi bato esika mayele na biso bato ya mokili masuki nde esika ya nzambe ebandi moto yonso akei kobwaka ngunda na mikili ya poto soko ba rejeté yango mayele ne masuki akomi mosali na nzambe pour nzambe intervenir. Moto ya kiko buka mosala. Mosala esili to ba boy ko yamba na mosala akoti retraite jeune prière akipa passer bati ya loboko po liloba ya nzambe intervenir. Moto balongui na mosala un moto donc bato ba yebi ko kima mbango na nzambe to na église esika ya suki esika joyeux déception. Et pas la biso pe bayi Bato bako sambela, kaka tango wa suki ndenge wana, akeipe kobele na fumu kimbangu, to lo sambo eze kaka na ino kle, to protection, moto fwa tambo la na yango, bomo imobi. Matondo mingi ndeko ndombele, na banzi lo sambo, ezali malamu pona moto shak, imukolo na mukolo, ifala mukakasala lo sambo, kasi ko kite ya mutu, to bongo ko kweya ya mutu, na kumata ya mutu. Ils ont naturel, donc ils ont été ndoki, des mutations à la bongo. Bah quoi qu'on a vu sur Bazala qui très naturel, bah y'a quoi là qui moquille, parce que bah on monte Bazala qui bah naturel. Y'a moi bah y'a qui était, et l'anganambula, oh y'a nos kakanakata moquille, to oh y'a kausaka bilo kanakata moquille, ils ont naturel, bah kanakasa, bah kanakandoki, t'es nakati ne elanga, ndoki, nakati pe ya moto, azan la période naie, y'a kozwa, oh tu bengi mbula, azan pe na période naie, y'a kozama. Mais facilité ça la kanamuntu. Tant que vous avez une période, vous avez
aye banini ya kubomba pona période elanga na banfi bisonyo sto utiko lekana elanga ah na Congo ilangi utiko sila kala mingi te mais ilingolo bake tango ilangi sili bato nyoso bakufi bafili te bato ba continuer ko vivre muto azala ki na mbula ya ane passé le location na mini ne elanga ya dia ne oyo lobi peto okoma sous donc mukilezo salani esoko baka ko évoluer donc ezaka simplement pona muta comprendre ke elanga na mbula ezalite ke eza mabepa ya batu te nyoso beza na tina na kati ya mutu mais kaka yo moko mutu il faut koyeba ke tango na zana période na ngai siko ya kozwa na yeba kolona bulamu epa ya batu na yeba kolona epa ya batu nde batu wana na tango ngana okoma na kokoso baomba na kozwa mfesiko bulamu wana epa ina na ngai mais epa ya bayinde loko wana bayebi yango te tango zana makoki akomi kosalela kimusuni lolendo akumi kuboya ndeti ya message de tozo lo babu mutu sa ba message wana eta ba message ya ya tina te ba ntamba bokoko wana batu bazaba tanzala ba oluka mbongo na bango mun azo negliger ndoka eyepuna ete ya eso mukola ko kweya akumi kuluka ka ba ndoki wana ba sala nini ba sala ki ndoka nde tanga ko kine pa ba ndoki wana ndoka ya zo lika o trafefe pere de ya elama ndoka singeli ba yindo ba comprendre ni natire to ba yindo ba comprendre ni natire ba ngi kuluka te nzamba za wapi umoni mais nous avons une base à l'icara au lieu d'aller comme on a ce que monica gandeke à ce bota yéwan en zambé ce que zola en damine n'est qu'un des cas à effet yopé mitsa au lieu d'aller donc vous comprenez en zambé mais ce que vous comprenez des quêtes moi pour comprendre en zambé et ça t'est donc bisous tout semble la raté kaka soyou moutata na kokoso oui vite zalaka et tombe zalaka parce qu'il y a bon moyen mouté tombe zalaka na opé sanda qui samoko et ligorodo à zo tamboula aké ko retrouver sika mombe bafumi ba bangambi ba bafumi ani swaka oké bafumi ani swaka pe ba dai ko tambola ba oluke loka ko leba yokuta na digodo il faut digodo sani a se défendre soyi pas ça makasi ba sani ba le ndi yanto beni mvita do digodo akutani na na mvita yo pe na mutu tango yena kata mokili nyonzo oluka ko kokisa soko kute na mvita wana pe ba longo ba osala nini okusenga na ba longo ba yiko biki so na nini na mvita yo zali na yango me niko lo bateke tant que vous avez un coco sur le période de la langue, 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 pour la langue, de la langue, de la période de la langue. Si vous avez un plus de la nature, vous avez un peu de fiction, vous avez un miracle. Parce que la période de la langue, la période de miracle, la période de la langue, mais la période de ya koko kisa komoni sa musala oto yili musala ofu mukimanga yila inakata mukila musumu matondo ngunza me aparama etumba yango musala ngo boye ezeko kenda na mo lanter to ebite eze strategie ya bungunza me na bandeko yoso ye bakolanda kabiso pe bakokomera kabiso to kobenga biso na nzila ya singa lelo ezeka ka bandeko babengi biso te lelo ezeka ka bandeko ba komedi bisote me awa pena na Afrika na République démocratique ya Congo bino lokwa ngai to yebi moindo nde fruit ya libabe baindo baibi ko s'organiser te ko sangena te baindo baibi ko sungana te wana tango to bindenge wana baindo ya awa to ya wapi baki na bamanaka eleki to sala ke mission moko baindo meme ya mikili ya poto communauté africaine surtout communauté congolaise bayebi ko sangena te mpo ya koluka bolamu moko songolo ya communauté donc brof moindo aze moto yo abundela kakaka intérêt égoïste nzoka ndea watu komonaka ba communauté libanaise ba communauté indienne soko bayei baze ko sala na bosangani pour bâtir des kakabokasi na ba nation na bango face ya likambo ya ndenge wana moli moya ko intervenir science a intervenir to politique inde intervenir matono mingi inde ko ndombele na banzi tan to zalaka na elanga ngungi ya zalaka te mais ezalaka na liyanja zalaka liyanja ko zala elanga peza eyaka na caprice nango donc ingolo baké tant on monte à côté na kati elanga à vivre pe maï o elanga yaka na yango donc biso pe bayindo tant on tozala ki na bosomi bonde ko ezala ki boyoka ni ezala ki bolamu ezala ki mais tant o to koti chiko na boumbu bilemba boumbu ezali ko kabwana
kosanga bomoko donc milimo pe ya mukili wana ya bohumbu nde mutega ko kabola biso nde yango bozo vivre oyo bozo vivre mais tozo kende sikoyo tozo kende na mukili na biso ya bosomi oyo ya kosangana ekoya mais quoi tozo na transition ya kokota na biso na kata mukili na biso ya bohumbu na bilembo wana ya transition eza na kati nde na yango soki tolinga mingi to lakisa batu losambo ezalaki po ete batu ba etika bango batu ba yolanda biso bazali baye baka ndenge nini bango bakoki kobelela bakoko mpona milimo wana sikoyo ya kozanga koyokana ya kozanga bomoko ezala mosika na bango to mikotisa biso nyonso na bombo na nini na mokili na biso ya bosomi nde bongo ifo batu bayeba tina nini ya fumuki mbangu ayaki na kata mokili ya bosomi batu bayeba tina nini yaki mpavita batu bayokaka yaki mpavita mosala na ye pene eza nini ntango yo ozobelela ye na ndako azoya mpona sala alakisa yo nini mpo asunga yo na nini mbutamatwa attribution na ye pena mbutamatwa eza nini mbuta sankara attribution na ye eza nini parce que soki bayindo bayebi bongo nde bakokomprendre ke ntango naza na difficulté boye na problème boye naza nango ifo nasala mikolo misato yakosambela yaki mpavita bon soki naza na difficulté boye na problème naza na yango ifo nasala nef jour yakobelela mbutamatwa si on a un problème boy, on a un musala boy, il faut nasala mais autant de jours pour en abeille là, faut nous kimbango. Donc il faut bayindo ba comprendre bongo. Tant maman ba okota si on a katia ba ndombolo, ba losambo, ya ko bele la ba longo, ko lande la tribution, trop lande la posa, to musala yo zali na yango, nde ko kende si okene ko libere si koyo, milimo, o yo zo ozo senga pour ya ko sunga na acte, o yo zali ko poser. Mais ngunza wana bino bo tindi bato na ko sambela ka be bato ordinaire. C'est ça le problème oyo bande ko balandi baze ko ti anano moi ekangeli moko na motema na bango po soko to zoi ba Abraham. Mère ami o ka mapata penze fungwami nzamba lobi. C'est-à-dire aze moto ya dimension mosusu. To zoi Moïse a beti nzete na mai e fungwami. To bite 16 aki potopoto to ezaki na mabanga me bakati si. Ozomo na degré ya bato wana zwa o asaki masuwa nani nkoko nowe asali masuwa recommandation nzamba sololi na ye sala ozomo na te baze spécial soko bato ba kei ver bango lokwa bango ba solola ki a parfaite communion na nzambe omunite tueze eze lo lenge mosusu ke bato yo tindika kato kei ko sambela banko ordinaire normal bakukumba biso wapi po bango bakumi bango baze ligné ya nzambe sika bino boze kotinda bayindo matondo mingi ndeko ndombele na banzi nzambe o ya lobaka kala fungola mapata lobi na Abraham na banzi nzambe chanjate hein parce bon mo balobi na biso ke azali azalaki ya kozala pe akozala baloba bongo ouais. Nzambe o aloba na Abraham afungwa likolo ya pa Abraham aloba Abraham ye tile lobe nzambe ma saidi azali bon nini afungwa makama patate pona loba na ba pasteur na ba pasta na ye o ba yo ya belela botan mo sous stratégie na ye ya mikolo yo de ngolo ba ke eza lukuta ezali politique o mundela ya kina yango po ete biso to mona o ya bango baza stra moni celle communication ya nzambe za la kandoto Nzambe soza na posa ko communiquer na mutu za la kandote. C'est la communication na nzambe yango wana. Mais oyo même oyo Abraham wana ba loba wana. Soki ezala ki bongo, inga ezala na ndoto. Mais pona ko loba likolo fuma parce que nzambe na lané likolo te. Likolo za vide. Ba mo mindele ba yebi yango. Parce que ba tindika fié visé la ezui, soki fisé sa lini. Et kei ba mo na ke lokote kuna. Donc ko loba ko sambela bato. Mais c'est normal. C'est normal. Et là, on y est salarié président, il y a France, à qui détient un tombeau, il y a des cols, à qui n'a pas salarié qu'on a. Et là, on y est lobé là-bas, tu le côté. Et là, on y est salamanca, yémoko Yezu, à qui détient un montabor, pour nous couper la Eli Moïse, parce que Eli Moïse n'a Abraham, bah salaka physiquement, bah vivaka. Donc, pour na yo, au kokisa, au salamusale à tata moi, pour na tata moi qui l'aille baké, pour na azala, pour na yo kumisa à tata moi qui. Okumi sa tata mokili soki mutu na musu na sali ni. Amona ni. Pase tu waranda ki sabatu nyo na mokili bazate. Eh? Eloko mwote na mokili zalimbi eto benga ke tata mokili. Ke. Me tata mokili soli nga mimoni sa tata mokili fa sali ni. A enkarni kata mutu. Fumu kimbangu. Tamo molimu wane lati fumu kimbangu. Mutu. Pona longwa awa ake ni musika. Isenga mutu wa tambula. Me fumu kimbangu. Ta abimikuna.
tant abimi kuna batala boy na goma na boma fumu kimbam o na katanga kimbam siko muto na bolo banini kadi muni muni ni sala kati nae ya satan te nzambe muto za sala kati na muto wana fumu kimbam babwaki na kati ya na kati ya mai bate basude bate na kata tono basude babwaki na kata mai abinya tamboli likolo ya mai tia ina kata mukili muli muni ni sala kati ya muto wana. Il y a tata mokeli, si autant au mouton a zone nakata mokila, a zone mokila molim. Osana doua kobele lae. A osana nguya makasi parce que na mokili a musunikuta ye, mais to sala makambwana physiquement musunye dans la kakilo. Mais to sala ngo, batu bazo mona bazo kaoma, bon tang a zone na mokila molim. Ngunza to bendi suka sofresi Joseph vraiment monene par rapport ya mituna mike mitikali awa, kasi etandeze ngonga to zena pression kuna na bandeko ya roji. To promettre bande koko zongela bino na mposo zeko yapo ya kokoba lisusu manaka ye en tout cas ngunza maloba ya bokabwani poe mokolo mwale matondo mingi ndeko ndombele ezape na bongo efengeli manaka ye zonga lisusu pambate efengela ito kote na etape ya kolakisa batu ba attribution ya balongo longo oyo musala ni zala ibo ilongo oyo musala ni zabo ilongo oyo musala ni zabo na tangu nini okoyiko belela oyo na tangu nini ko belela oyo na tangu nini ko belela oyo me yambo to komene sika wana isenga kina biso to la kisabatu ndenge muta sala ka va et vient koya ya muta muskila musuni ndenga sala ka va et vient pona yeba ete mutu na va et vient mutu amataka to kom akitaka ndeko kitengol banini azo vibwe ko komi azo kita ndeko sunga mutu ayebete yambo na ngai ya kobelela ya kipa vita isengeli pina za na degre moko po ete molimo ane za na degre na yango yo po mutu ko ifo za na degre na yo kasi lokola tango nyoso etandu za la kangonga toko bongisa yango mikoleko ya pona kopesa pole wane pa ya bandeko po ete bandeko basosolete tango na tango muta kosenga posa moko pa ya tata mokeli ifa senga kulandela bambasi to milimo oyo tata mokeli atindelaki bango na ya periode na bango bandeko oyo bazali na posa ya kokontate ngunza manoka po ete makambo oyo bazo yango ata na mosika bobengi biso na numero na biso 089 52 38 009. So il posa na posa et musa ko koma. Tuza pe na kati ya Facebook, tuza pe na groupe na biso to bengaka bana ningwa midaki. So beti bana ningwa midaki o mona soko komi. Posa na yo na kati bakotanga yango pe to kokokisa. Soko suka numero na nga wana oke na WhatsApp okozwa ngai moko muza manoka. Kasi message oyo to sango oyo akola musaba yindo, il faut mutuna yo da ya kokola pono comprendre yango. Soko zana posa pono comprendre na yango malamu. Bomaka ka tendance oyozali bolinga kana bino kofinga kate parce que wana zoluka libabe na yo moko me bolinga ka otali oyoki isili me soko zika ka tanda yo kaka meme na figeso na yo komi mabe kaka yo na tata mokeli parce que tango o batinda mi bayaka tango o bangunza bayaka ndenge tokabwana kana mabe na malamu baompe bayaka na mabe na malamu olobi bolamu ozui mapamboli olobi mabe ozui bilakeli matondo mingi. Matondo bandeko balandi tala penza na maloba yende to bendi nsuka ya masolo na biso ya mokolo mwalelo mokolo moto akozwa kali babeze mokolo ekose manifestete bankoko balobaka mokolo kolia ligoro do mokolo kobima makwanza na nzoto te ezala kabelo kwa maseki mwana moke balakeli ya kobota te lokwa na ino akomi na posa ya kobota te elakeli wane zena tina te le malheur ne vient jamais seul ingeta pose na tango ya malheur te oze na ino na tango oyeze positif pona yo oze na tango yeze fast pona yo okomone la kelite kasi koma na tango eze ne fast nde siko komona bila kelion so balaka po yo ya mabe na mokili eyei ko bakema likolo ya bomoi na yo to meseni koloba manaka yebola ndaka yango sans tendance et sans parti pris eze koluka bongo ko zongisa conscience ya moindo na nzoto ya moindo soko bolanda kibiso na lolenge longo bani botongisi penza matondo koleka na ndeko ntimba superlatif bangonde ba mikabona ki lelo bazena eteni ya bozubilili bazena beteni ya ko bongo la bilili otro bipe bongo montage donc tozongisi matondo na bango kime mfumu kimbango balongo pe bankoko ezale pa na bino tokutani na manaka mosusu mbala esima matondo mingi.
Je te la cacaille.